Tuika satana tuviti sangitu kumbanda mbikutu yeti wezuka. Papa, regarde ton papa, même toi, tu vas Jésus. Et après, dans ton col, ton bon compagnon, son pangate, vision de ce qui n'a mokili, au biso de l'ozoma n'a mokili. Maïli na biso pe italisi na mokili, pambate, to tika tika kanzoto, molimo na sala liso te papa. Mais pourtant molimo na ezali. Na mwana nzambe tata mkoso pasi ko mbango. So tozosanga na poli papa eza potulika nzela ndenge tozonga ndenge lipoli mwana pino potobenga masubana katikati na bino papa yaso biso tozali awa toza kokoka te difficulté na biso ya makasi toza nango ya likambo na bino molimo papa yango wana toza kokunda tokomeka kosolola makambo na bino bokonzi ya likolo solo papa ni pasi pamba te tozana nzoto yali na makambo tele kasi papa moko na moko toyali akobanda na ngai na bandeko nyonso toyali bolata biso papa pamba te na masomo na biso ya mingi ya moto ekokolata biso tosalela na mokolo soka totolongo litomba okomba tata mwana pele mosanto amen okomba tata mwana pele mosanto totanga kimo na mukanda ya biso na mukanda ya biso ya psaume 19 7 à 11e verset titre ya mukanda wana eyalaki bakomi le zèbre et la parole de Dieu. Titre ya mukanda eyalaki misala pe maloba ya tata Nzambe. Na mukanda wana totangaki ya banzembo soki tokomeka moke kotanga yango elobaki boye. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il le rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle se dispute toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Ton serviteur aussi en reçoit instruction pour qu'il observe la récompense grande. Na moto ya mukanda ni balobaki na biso misala pe maloba ya tata Nzambe ya solo kuna balobaki na biso ndenge nini biso bato na satango toyebi makambo ya Nzambe mais lelo yo tozwi makambo nyonso oyo ya tata Nzambe oyo toyebi tokamati tobwaki yango ezali biso te bayo oyo tokabolaki likambo na tata Nzambe Nzambe alobaki na biso makambo ya minene oyo biso toyebi Nzambe apartageaki na biso makambo ya bokonzi likolo Nzambe alakisaki biso makambo oyo ekeya dans les jours à venir. Nzambe atalisaki biso ndenge nini mokili ezali mais lelo yo biso batu tokokamata makambo wana nyonso tobwaka tokomi lokola batu oyo bakamati bacrucifié Jésus-Christ pour la deuxième fois. Donc na biso boye tokolomba lokola tokomi lokola batu oyo bazwi papa simoki mbangu bazongisi lisusu na prison mpona nini mpona tozangi makambo oyo tata Nzambe atindi biso na mukanda oyo ya biso totangaki na liboso kuna elobeli biso ndenge wana sikoyo eloko nini oyo biso tozangi oyo ezokosala biso pasi pamba te lelo oyo soki tozokoka kotonga likambo ya sika te
ba secret ya sikate o tata nzambe alobaki na biso amonanaki na biso soki tozokoka kotonga yango te cela veut dire eza na likambo moko eza ya kobeba katikati na biso yango ezokomwana na ye te tozokoka kosala makambo oyo nzambe azosenga lisusu na biso te makambo yango eyali ndenge nini makambo yango yango totangi na mokanda ya psaume mibeko ezali te or na mokanda ya psaume balobi na biso la loi de l'Éternel est parfaite. Donc mibeko ya tata nzambe ezali kitoko ezali kitoko yango moto ezotonga bomoi ya moto. Donc nakoloba na mokanda ya mobeko oyo soki biso tozangi mibeko bomoi na biso eza kokufa. Balobi na biso susu les ordonnances de l'Éternel sont droites. Yamwana batinda mi oto makambo tata nzambe atinda biso ezali ya kotengama te ezali droit. Mais il y a un bon avantage na biso, il y a un bon avantage ya nzambe te. Et balobi na biso que la crainte de l'Éternel est pure. Donc obangi ya tata nzambe ezali kitoko. Et obangi ya tata nzambe wana yangono ya mwande ezosunga biso katata na bomo na biso. Batata na mama mokanda ya psaume ototangi ezali mokanda ndenge toyebeli yango bandeko ebele bakomaka mikanda elaki ya bana Israel ntango bazalaka na Babylone na bowumbu bango bayembaka banzembo ebele mais banzembo oyo nzembo biso toyembi ezali ya David ye moko bango na mokanda na bango bakomi monene ya tata nzambe oyo ezali na likolo eyingela na se ya ntango mpamba te mokingo ozokimia bango bazalaki na boyokani mikando biso totangi babandaki kokoma yango eyalaki banzembo ba melodie ebunga mais etika lokola évangile epai na biso mais ndenge nini bango bakomaki na pouvoir bayicompose banzembo bayemba yango tata nzambe ayokela bango asalela bango na oyo nyonso baza na moposa bakomaki na niveau wana ndenge nini tata nzambe ayoka banzembo bango bacompose na makanisi ya kibomoto bazo koyemba yango e tata nzambe ayokelaki bango babinaki na bowumbu donc elakisi biso ete elaki bomoko oyo bango bazalaki nango yango esalaki ete bakokoreusir na bowumbu bango bayalaki nango mpo ete bakokobima likambo wana elakisi biso ndenge wana mais biso na ntango oyo ezali tata nzambe ye moko oyo bango babandaki komona te me biso nzambe ye moko oyo tozokomona nzambe yeyo ali na biso atindi biso mpe te tocompose banzembo aye na bamessage na ye santu baangelu baye bapesa biso banzembo donc eza lokola faveur moko boye tata nzambe ye moko alingi aza na posa abikisa biso akamata ayebisi baangelu bayebisa biso ndenge nini tokoyemba po ye nzambe ayoka asalela biso batata na mama banzembo yango toki koyemba biso nyonso na bakorale na bagroupe toki koyemba banzembo mais problème monene yali na biso banzembo yango ezosenga na biso kotosa makambo eza na kati kopratike makambo eza na kati ya banzembo ya solo même toali na barépétition tozoyemba banzembo mais so tozocomprendre banzembo biso tozoyemba te ekomi problème grave nguya ya tata nzambe esala katikati na biso na ntango biso tomipesi na tata nzambe na makambo azotinda biso même banzembo tozoyemba ekomanifeste mais ntango toza na confiance ya tata nzambe te na banzembo biso tozokoyemba ya solo tobanda koyemba kaka ndenge wana bakoralo ebanda depuis 21 ti lelo ebanda koyemba kaka ndenge wana banzembo tozoyemba ezoleka après ezali na effet moko te or banzembo po ezwa effet oyo toyembaka ebanda komanifeste yango bakomeli biso na mokanda oyo ya psaume 19 balobi na biso ezali misala ya nzambe mpe maloba ya nzambe moto esengi ndenge wana tozala na mibeko torespecte maloba ya tata nzambe mpe tozala na bobangi ya tata nzambe wana tomoni ete makambo nzambe alobi na biso na kati na banzembo
maloba wana ekokani ya solo batata na mama biso bakimbangizi toza nayebi te so nakoloba quelque part ondire toza bafenéa parce que tolipesaka mingi tolingaka makambo ngo au moins ekokana na ndenge biso tolingeli même na bafaiblesse nyonso toza nango me makambo ngo ekokana me makambo ngo ekokana nzambe alobi ekokana nango eza prêt mais soki tozangi mibeko tozangi kotosa makambo bazoloba toza mpe na mobangi ya nzambe te ekokana te condition tata nzambe apesi yango wana ndenge papa kolobaka tokokobaluka tokokosala nyonso tolingi mais soki tosimbi makambo wana te makambo wana nzambe alaka ekokana te ekesimba te ekokana te bagénération ekeleka ebandi ozala kaka ndenge wana ndenge tokolobaka yango ya solo mingi tokolobaka mais tata nzambe akosalaka na ye na mutu nyonso ntango mosu akotalaka mabe te mais akosala na ye na mutu nyonso ndenge alingi oui eza ndenge wana mais eza nyongo papa mfuwa mbanza ndenge papa alobaka na biso l'église de papa mfuwa mbanza par son envoyé spécial papa Nyangenda. Donc papa mfuwa mbanza toyebi altitude na ye toyebi papa mfuwa mbanza ndenge azalaka ye wana tobengaka mfuma misiku donc nkolo mibeko soki salobi likambo na ye etikali ndenge wana donc ndenge aloba likambo oyo etikala ndenge wana donc biso kaka moto koyeba soki toza na posa tosimba mibeko ya tata nzambe tosalela yango soki toza na posa torespecte maloba na bango tosalela yango soki tokotosa tozala na mobangi ya nzambe ezosenga moko na moko na génération tozali na ntango toyali azala na mayele na ye ayeba aza na posa abikisama liboso ya papa mfuwa mbanza oto aza na posa liboso abikisama te na liboso ya papa mfuwa mbanza nzembo moko koreki ayembaka nzembo wana ezoloba ngai tata na bino ya lungano naza na mawa mingi na motema mpona komona bino bana ti lelo kozokontinue kaka kosala mabe na maloba na bino mpe na bapriere na bino bozokolela papa pasi eleki kasi ntango kotala na mitema na bino bozokokontinue kaka makambo mabe mawa mingi epai na ngai tata na bino ya lungano bandeko na ngai bakenda batikaka ngai ondire orphelin mais bakendaka mpo bandima bolimbisi oyo bino bosengaka ya lokuta mais ekesala eloko te na mokolo ya suka na kolakisa makasi na ngai oyo akoyoka nkombo na ye te akolela na libanda nzembo wana koreki moto ayembaka yango apepre na baperiode papa mfuwa mbanza nanga otika biso monosedieno dialungana kiadikingikia na muntima me mona vo benobana lwakidikaka ye nzatwa manza mubisambu ye mivovo mieno basizisakidi papasenakanu kanzibuyitala ntima mieno lwakinikaka ye mvindu zeno kiadikingi kwa monodo mono yasiswekintio na vanzado pangizame bizafwila mbe mukwena tambula lemvwe ulwadila ndefiza luvunwe nganzizame seiso ngado ikwa mono kinkundi kwa nkatwe kundi amendio na uvanganga mana mazolanga tata nzambi nkanda moyo siya bengola ngeye voku idi nkumbwa kukwe kuna mbazisi wa didila tsoniye mpasisi wa monado toza na problème ya choix donc so tomoni ke tokotambola ndenge elingi biso nzambe ezopesa liberté na motu ndenge toyaki na saint ans moto na motu asala choix soki amoni kotambola ndenge alingi eza kaka yo eza kaka ngai soki tokotambola ndenge bapapa balingi eza kaka biso mais moto na saint ans azozwa précaution na ye makambo nyonso azosala azokobongama azozwa précaution parce que na dernier jour moto akoshapaza te bandeko toalaki na bango mardi na ishke
Tu l'as dit, Papa Alphonse. Papa Alphonse a lobby, il y a solo batata dans la maman, période de toyali, tu es bien, très bien. Mais assuré, biso. A lobby, Papa Fambanza, a lobby la guille, ma camou, il y a trouble au toyali nango. A lobby qui dengue famille, ma camou, l'ingombe qui est contre famille, bitumbe qui est l'ingombe na famille. Tant que l'on bitumba ya l'ingombe na famille, et que ça l'ingomba na bamuta. Tant que l'on voit l'ingomba, bitumba l'ingomba na bamuta, et yokota bitumba ya l'État na l'ingomba. Mais bitumba ya l'État na l'ingomba ya monde l'ingomba les amakasi. Mais après tant que c'est là, tout le monde a les cambotes dans le bamba au sable. Mais à ce qu'il a biso, alors il va t'attendre en masse tous en vigilant, et ça dit tant où on peut pas te vendre ça peut pas sinon qu'il m'a on a gâté habité dans la biso. Mais et à qui? Surtout ça, vigilant, tout le monde m'a dit que moment où on va vendre ça peut pas sinon qu'il m'a. Parce que ma campagne de Nzambé, ma campagne de Nzambé, ça ma campagne elle a prévu de me qu'il aille pas. Toujours là, mon cas, mais l'eau est évité. Donc il aussi on a la prudent. Na bola la na bola mon cas. Parce que bola la bola mon cas, bah c'est biso les habitudes d'idée. Peut-être podolia kato mais la katoke misala le 30 dans une bonne moto. Nous tous les gars de promesse, tu as manqué l'émission. Donc moto azo précautionnaire na mukanda ya banzembo toleki. Tokota na mukanda na biso ya mibeko. Na mukanda ya mibeko ezali lokola lolenge moko bana Israël ndenge balaki na boumbu. Et le lolenge moko ndenge biso lelo to ali na boumbu. Biso to ali na boumbu, boumbu ya biso et ali ya molimo. Parce que toujours c'est l'indépendance spirituelle. Donc tu ali na liberté na milimo na biso. Mais pas tout pas ça que tous ala na liberté na milimo na biso et ali biso moko. Parce que tata Nzambe ça pesa ki biso les stratégies non sont possibles. Auto pour raccourcir le temps dans ma campagne biso pour dans la phase mosusu. Bana Israël donc bien na boumbu. Bango batata na mama sur total temps au bango basanga na nzela. Pour OK na mboka ya ilaka. Total na temps au biso tuzo sala pour OK na mboka ilaka. Temps au biso tuzo sala les amingi. Parce que départ na biso banda depuis 1921. Mais ce total en Israël, Nathan on va passer dans Zéla. Nathan on nous permettre que oui, bah innocent, bah namike, bah hériter ma cambo, on a été à ma paix dans mon ambo qui est là. Parce que mon toit abimaki en Égypte, dans l'âge par exemple il y a 30 ans. Si on passe de 40 ans dans Zéla par exemple, à Boti moi en a habité dans 10 ans. Moi nana oza moi na muketa mususu ayebi makambo penate. Donc bango ebe ba rescapé na deux personnes bango na ngimbokelaka. Bango bazo ki chance na. Mais biso na période biso tozali na génération yo. Tant biso tozo sala ezamingi. Tant bana Israël basaki ki muke. So totali pe to mona nte bilaka o tata Nzambe alaka ki bana Israël eza muke bilako balaki biso e mingi. Donc des fois la biso na bana Israël et elle est différente parce que biso toza na mingi yango tata Nzambe mona ki était. Pourquoi des fois moi za munene eza makasi il faut yemo bazala. Yango yemo yaki atambusa biso. Bana Israël réclamation là qui pas ya Moïse abike tozo bona Nzambe yo ba kaka na Nzambe. La biso na ngoyo ko mususu. Ya solo albaki na bango mokolo boto okende na ekotse na ntango esi na yebisi Nzambe aya d'accord na mokolo songolo to okende na ekotse na ntango ye Nzambe aloba komona na pino bakendaki na ngomba na poko na ekotse na ntango Nzambe aleki bamona ye kaka sima na ye bango ba déclarer ba bitete Moïse tolingi tomona ye lisusu te yo soka kaka maloba pa na ye oyebisaka biso nzoka azalaka moto boye tata Nzambe ngo oyo azalaka moto boye yeyo alati nzoto ya yo na ngai ayo kovanda pa na yo na ngai bambata yebi devoir yango yali ya munene yali ya makasi eli loba ya mfuma nongo alobaki
alobi makambo oyo esalama na mokili ezali mbala liboso mpe ya suka nano esalama te na mokanda ya nzambe soki totali tokomona kuna bazobala biso ezali na mokolo moko oyo ezelaka biso mokolo wana meme banjelu bayebi yango te batata na mama mokanda ya mobeko oyo soki lelo biso toza na respect ya mokanda ya mobeko te nayebi te génération nini ekebika pamba te depuis 1921 papa Simoki Mbangu mwana na wana bakoko na biso ayebisaka bango naza na mayelo na kopesa bino bino bolongola kaka mayelo bino boza nango bozwa nga na kopesa bino bozala bien bino na babana na bino ya solo na nyonso enseignement papa Simoki Mbangu apesaka bakoko na biso kobongwana ekomaki bitumba ya bakoko na biso ntango wana na papa Simoki Mbangu donc yeki Mbangu wale olakisa nini guerre papa Simoki Mbangu ebandaki wana esili te po base corriger comme ça babonga mais makambo na bango bamonaki oyo basalelaka bamonaki yango eza pour eza kitoko mingi bango bakomi déjà baage bakoli bakoko bakamati batata na biso babotamaki bapesi bango mayele wana donc continuité ya guerre ya bato na papa Simoki Mbangu bapesi batata na biso mayele wana batata na biso ebele babotamaki na mayele ya mabe bakoli na mayele ya mabe objectif ya bitumba ya bango na papa Simoki Mbangu mpona likambo oyo ebunga ekufa batata na biso wana koleka ntango baboti ntango baboti bakamati bapesi so mayele wana epai bayaya na biso bazwi mayele wana yango esali ete ememi biso ti na mokolo ya lelo toye kokamwa likambo oyo ya lingomba oyo ekokopanzana bakulutu wana nyonso batata na biso toyebaka wana bakulutu ya lingomba bazokokufa bayaya na biso bazozwa relève ya bitumba ya kobundisa papa Simoki Mbangu sikoyo batata na biso bayaya na biso nyonso bazwi relève ya kobundisa papa Simoki Mbangu na mayelo ya mabe parce que ce total na niveau nkamba na 3 lelo tokomona génération nini oyo esili résolution tokomona génération nini eza susu bakoko te batata wana batikali moke mais totala bato basimbi résolution totala baage baza nango à part age wana yali na age ezokolanda lisusu bakorenforce likambo wana y compris bana na bango e na monde ndenge edéveloppe basimbi na baréseaux sociaux kokoma kosala makambo ndenge na ndenge objectif yali kobundisa likambo oyo batata na mama bana ya Israeli tata nzambe amonaki ete batosaki te azwi bana mike babotamaki na nzela na 2 personnes bamonaki mpokelaka bongo na biso génération nini ekota likolo parce que na bana oyo babotaki baza déjà na makambo wana sikoyo eleki wana eyepai na yo na ngai batata na mama na kati ya esiko biso tovandi tobengi yango toza kwa badéfenseur ya cause tokanisa te lokwa tovandi awa ezali bolingo na biso obi ezalaki makasi na biso yango toforme likambo tobengi 26 bapapa bayebaki na bango te ke likambo eke esalama ke biso tokozwa relève to contredire Satan ndenge tovandeli boye no oyaki programme ya tata nzambe ayebaki ke esalemela boye sikoyo biso totoye na esika oyo position na biso eza ndenge nini nini tozoprevenir mpona makambo oyo nyonso ezoya position na biso eza ndenge nini biso soki lelo toza te meme lelo biso toza te bana na biso baza capable basepela na bokonzi yango parce que so totali na bana ya mike tokomona ke makambo kaka ya mabe oyo tozoloba tozokoakize bandeko na ngambo mosusu tokomona ke awa mpe ezokosalama ya makasi koleka mais nyonso wana yali kofragilize likambo ya papa Simoki Mbangu koboma likambo ya papa Simoki Mbangu d'une manière ou d'une autre papa Mfuma Longo ali Nzambe totala likambo alobaki
alobi engwe mutu nyonso oyo akozala mutu nyonso oyo akozala liboso ya kopanza likambo oyo mutu wana akozwa etumbu moko ya ndenge mosusu etumbu mutu wana akozwa promese wana biso nyonso toyebi yango mutu wana bakamata ye bakanga ye makasi libende ya monene na kingo bakende babwaka ye na katikati ya mai akufa liwa wana ya somo me liwa wana eza bien batata na mama baye oyo tovanda pembeni ya mai ou bien soki oza na bord ya océan biso moko tomonaka soki bavage ezoya okimi wana yaka kaka eza kaka mwana ni eloko moko ya moke kaka soki opuse na mwa moke na mai ozo otala vage ezoya okimi pamba tozokobanga na mosu mai kezwa yo ememi oke na yo somo ya mai bon moto oyo bakamati bakangi ye babwaki na katikati ya mai moto wana akufela ndenge nini me papa mfuma longa na bini wana eza bien par rapport makambo oyo okende okutana nango me papa mfuma longa alaki te alobi te alakaki te ke ntango likambo wana ekesalama bato oyo bakodefendre likambo wana baoyo bakozala katikati ya likambo wana bakobebisa yango etumbu na bango ekezala ndenge nini wana papa alakaka te tomoni danger ya likambo donc biso nde tovandi awa soki toza conscient ke biso tobebisi na biso lingomba te bato ya résolution babebisi lingomba ya solo etumbu wana eza mpa na bango mais biso tovandi awa soki toza conscient ke makambo tozosala mpe eza ya mabe ndeti kaka bato ya résolution mais toyebaka yango ke etumbu na biso atikalaka kolaka yango te mais eza ya mabe koleka bango siko etumbu yango eza ya mabe koleka bango eza etumbu ya marke nini eloko wana ekende na mutu ya mutu moko na moko tokomonaka soki likambo wana oyebi yango tozokotuna ndeko par exemple esika boye ezalaka wapi ndeko osayebi esika wana azoyebisa yo eza nango mosika te quelque part kaka yo ozokotambola parce que ozobuka dresse wana eza kaka nango ntango okende okeyoke olembe bipa ndenge olobeki kaka eza kaka bokonde eza nango kaka pembeni yango ye azoloba eza kaka pembeni ya parce que distance wana eza deja na kati ya vision na ye amona yango susu mosika te mais yo oyebi te yo komona yango distance omona olembi donc likambo oyo moto ayebaka te eza plus grave ke likambo oyo moto ayebi donc bango lokola bayebi na bango te bango balikola bayebi eza etumbu na bango oyo biso toyebi mais oyo ya biso toyebi yango te eza ndenge nini tomoni somo ya likambo ata na ndenge wana moto akolobake non tika na milenge ya na ngai nabanga nanga makambo pamba te lobi nayebi te batata na mama mibeko oyo bapesi biso mibeko oyo bakolobaka na biso mibeko wana yali torture te ndenge papa marto mokomso alobaki yango nazokosala tout bokombaki mbangiste tozosala tout bokombaki mbangiste kosepela na bino mpe esengo na bino so bokombaki mbangiste esengo na bino yango wana tozali awa bato mosusu bayali déjà 40 ans ya église kimbangiste 30 ans 20 ans 50 ans 60 ans ya église kimbangiste totala na niveau wana nyonso wana ke nango pamba moto ake kosouffrir eza na importance moko te mibeko tata nzambe azopesa biso mibeko bakoloba na biso eza torture te bakotorture biso te eza mpona avantage ya yo na ngai ntango tozalaka na soirée bapepre bapériode de soirée bandaka toyambaka papa moko abitaka nigérien moko boye nigérien wana ayaka papa atambusaka papa apesaka ye délégation atambolaka baparoise batambolaka na baparoise apesa témoignage nigérien wana bango bazali na groupe na bango aza vraiment maître na mondo ya molili aza maître munene aka jeune à l'époque nigérien wana bango na kati ya monde na bango bamonaka mutu moko boye ayaka kopanza biloko na bango aya kopanzaka makambo na bango
sikoyo batungisa maka basala nyonso me mutu wana soka ye apanzaka kaka makambo na bango abebisaka makambo na bango me bazotala mutu wana mutu mwindo alors basalaka tout balokalize mutu yango est ce que mutu oyo na mokili mpe azali basalaka barecherche na bango na ndenge na molili bayi komona ko mutu wana na mokili oyo biso tovandi boye azali aza mpe na nzoto kaka boye azali avivant basalaki barecherche tout bayi komona bayi kolokalize esika mutu yango avandaka papa nyangenda siko parmi bango nyonso nde bayaka na groupe na bango yali bon makambo na bango ya molili ya mokili mobimba et parmi bango nyonso ye Nigérien wana boto ya courage abi ngai na kokende oluka ye akendaka alokalizaka papa ntango alokalize papa na sontelaki ye apesi témoignage abi papa tala boye na boye ngai eloko tininga na ye parce que la limite mutu mundu akozala marque oyo akozala na niveau ya boye yango nga na ye na mona yo mpenza boye papa azoseka na ye alors makambo nini oyo bango basalaka na kati wana ya molili azopesa témoignage alobi acomprendre te mutu wana azokoforme mpe ekipe na ye awa na se ya ntango azokoyebisa ekipe na ye makambo nyonso oyo ezali kekoko kocontredire bamakambo na bango bamission na bango makambo yango nini azoyebisa ekipe na ye basokolaka bolungu te azoyebisa ekipe na ye bamama balataka bitambala bazalaka mutu polele te azoyebisa banani baekipe na ye batikalaka mokumba libanda te azoyebisa ekipe na ye donc azokoexplike makambo nyonso biso ntango tozoka témoignage wana tolobi donc makambo papa alobaka eza mokona avantage na biso batiaka bameshe na mutu te awa na mokumba na biso toza na numero ntango tosukolaka bolungu toyali na numero ebango bato wana bayali pre esika nyonso biso toyali bakangaka bafoto bango bayebi makambo nini bakendaka kosala kuna awa na mbunzu awa toyali na numero mutu yango azokamata azokoprepare bato wana ekipe mobimba ekipe wana yango mutu akocontredire makambo nyonso ya se ya ntango tovandi boye biso bakimbangisi tovandi na ntango wana totali boye batata na mama Nigérien wana atambolaki na mwa paroisse ebele yaka privé akende mpe Brazzaville nayebi te soki akomaka Brazzaville donc makambo bazotinda biso eyali torture te mais li avantage ya yo na ngai mais totala yo na ngai bapesi responsabilité ya mokili yo na ngai moto kobongisa mokili efe ya kolamuka na ntongo se prépare obimi boye tata nzambe nkolo yesu pasi mokimbango baza na yo baza na ngai kaka ndenge ozotambola boye makambo oyo ozosala na nzela makambo oyo ozobongisa na nzela yo mpo oyebi te nga mpe nayebi te mais na moment tozokotambola boye mpona ala pre na bando tambola naza nanga na position moko yali négatif liboso ya tata nzambe ezali mpona mission oyo tata nzambe apesaki nga na mokolo wana ekokana ou bien efoire mais nalobi ke na na responsabilité ya mokili batata na mama niongo wana tokokoka kofuta yango niongo wana tokokoka kofuta yango esolo totala nzoto te nzoto keleka totala oyo tozokomona te pamba te ketikana promesse ezali toyelaka mission na sa ntango nakokende pa papa nakokende pa ma Christine na nzela ntango nakomi bongo nakamati liputa na nga nalati mbangu nakamati bameshe na bombi otali eza nango ndenge moko tika kaka mais tozoyoka na biso te yango na mokanda ya mibeko toleki totangaki mokanda ya hébreu na mokanda ya hébreu elakisaki biso pamba te mokanda ya hébreu eyali bapromese oyo tovanda bien papa simoki mbanga aza deja kati na yo aza deja kati na ngai azosenga na biso eloko moko tozala eloko moko totambola ndenge ya lingi mpo tokomona bisengo oyo ye alakaka soki tokozwa boye na mokanda na biso tokomeka kotanga moke
Quoi que nous parlons ici, bien-aimés, nous attendons pour ce qui vous concerne des choses meilleures et favorables au salut. Car Dieu n'est pas injuste pour oublier votre travail et l'amour que vous avez montré pour son nom, ayant rendu et rendant encore des services au sein. Nous désirons que chacun de vous montre le même zèle pour conserver jusqu'à la fin une pleine espérance. Batata na maman, musala biso tozo sala eke ni pambate. Pambate mutu moko na moko ayebiti na zo yawo. Ya solo mingi to elia toza pena ba bruyere. To yaka pena eli place de distraction. Pambate na ndako mwana vande yate. To yaka awa ko to se distraire. Ou bien to distraire baninga. Mingi to eli mingi pe to yaka pena ko to sambela. Oye to sambeli ozelo kwa mutuya après okeyino na ndako olingi wa problème te. Mais batata na mama na o biso tozo ko sala soki tozo ko mona ke place ezali place à distraction et que coûter biso très très cher. Tokotala tozo mona net changement zate ou bien makambo ezo kendete et belende to aller toza dessus. Ah, makambango ezo umela. Ah, ekenda kaka ndengo wana. Ah, to fansaka te. Ah, vraiment likambo salama te. Na molimo likambo ezo salama. Na molimo tozo ko avancer. Pona to mona ke tozo ko avancer. To mona ete batu nyonso oyo batiki makambo oyo na likanisi ndenge ba papa batika ki yango. To mona ete batu wana makanisi na bango na biso ko différent. Na ko exemple moko Muko biso tokitaki yishiki tozopesa papa mbote pour papa kende. Papa lobi na ngai abi ndongo shikota na camion na moto na voiture tokoti na koti. Ayoti ka ngai ayoti ka biso na Ivry. Tozaki ngai na ndeko na ngai papa Yureka. Ayoti ka biso na Ivry. Mais na kata voiture to yalaki masolo to yalaki na monde ko moko atuni. Alors oui papa, est-ce que papa me fuma longo? Ayinisa kabino makamba bilembo. Alakisa kabino makamba bilembo. Makamba bilembo oyo batata na mama. Et ali na ndeko moko ali mukolo actuellement zoki na 60 ans. Donc so azana 60 ans, ali na 60 ans expérience ya église kimbangiste. Azana toi. Aloba makambo ebele na réseaux sociaux pour makamba ya bilembo. Donc, ndenge ya lobela yango. Donc, bato balaki faible na makambo résolution, bakoma makasi lisusu koleka. Azona ba exemple atia na kati ya réseaux sociaux. Et hier azona ba na kati ya réseaux sociaux azopesa na interview na lobi, mutu moko taleki na makambo papa Simon Kimbangu. À part kaka papa Simon Kimbangu kiangani. Mutu moko aleki ete. Bango nyonso aleki bango na makambo papa Simon Kimbangu. Tosoko na degré batata na mama. Alors, mutanda manta mazolo bandengwana a critiquer papa na biso na tina bilembo pour apesa ka bilembo. A critiquer na o nyonso batata na biso na 26 basalaka. Mais ndeko wana tanga tuna ki alobi papa. Est-ce que papa mfuma longa la ayisa ka bino makama bilembo? Papa alobi non. Papa mfuma longa ayisa ka biso makama bilembo te. Mais zali makambo tozo mona tango zo mona likambo pa tata o sala yango totali. Donc mwana tata moko za mécanicien aboti parmi ba na mibali to mona yango mwana ana mobali moko to mibali balaki ki mécanique te mais ndenga mona akala ba ko micro mécanicien clé collaborateur père. Donc mutu pa yena kamini amemi pa tata na lobi non kene luka Roger akobongisilo yango ke mutu pa memi kamini abi non papa yo bongisa yango abi non ngam na zo biso kene pa Roger akobongisa yango tango Roger akobongisa yango be Roger okoma grand mécanicien boyo depuis kala na bongisa ebele tata za couturier ye pa koma couturier balakisa yete komona kaka boyo parce que ça va charisme ça naturel yaka eza ndengwana papa lobi eza ndengwana. Donc o tata za osala mwana osala yango na tata na mama
Papa Mfumalonga lobi likambo na ndoki. Ndoki na kati na libumu. Azo pesa mwana kindoki. Mwana wana azo kobima. Tata azo kobimisa mwana wana. Mwana wana bimi na butu. Akiko sala makambo ya kindoki. Azui mwana wana yuko zoki sina libumu ya mama na ye. Mwana wana ntango koki abotami akoli abotami ndoki akoli ndoki akombo sala makambo ya kindoki. Batata na mama phénomène wana esala kaka interdit pa ya tata Nzambe. Nzambe akobota Nzambe te. Mwana na ye ya Nzambe akombo sala makambo ya Nzambe esala interdit pa ya tata Nzambe. Et pourtant ndoki azana ye mutu masoko ka pouvoir ya nde mwana pa ya Nzambe esala interdit. Totali. Donc il faut mona papa wana distance bango batikali na likambo oyo na biso to mona distance za mulai mingi kare ko na mulai mingi. Donc oko benga muto benga mungo makasi ko ka Yesu te batikali distance mulai. Et mingi katikati na bango bakomi irrécupérable. Batata na mama yo na ngai tozo ya awa tozo lo baki tozo avancer te. Mais yo zo ko avancer te. Ou bien on va assimiler ma campagne, ou bien on va avancer. Peut-être on a un problème spirituel. On va avancer. Par exemple, parce que yo moko linyo avancer. On a un comportement yakala. Mutu nyonso na niveau biso komi na mokili ndenge komi ndenge zo kotambola. Batata na mama mutu alobi zo ko avancer te, zo ko avancer te. Mutu wana asala mabondo makasi na pomoni na yepa ça na problème. Et loko moko biso tozo za na 100 ans. Et loko moko kaka tozo za na 100 ans. Et loko wana et surprise. Papa Mfumalonga avec na biso. Alobaki vous prétendre une surprise. Il y a une surprise qui vous attend. Et il y a ben mon coloté, et il y a ben jourté, et il y a ben tangoté. Et il y a beaucoup de gens qui ont été Nathalie l'interview, Nathalie a un message que vous balancé qui fait un moment. Papa Mfumalonga a dit que maman a concernant maman. A sa biographie à maman. Après, après cette histoire, il y a pas ce moment où il a vendu comment on a les pécats. Dans mon pibon, il m'a maquillé. Nasuka on a lobby, papa si on a ya kalongoli pibon on est bungaki. Binobe, mikolozo ya baor, on a bino pibon pour ça, on a sisi bon combat de ton peli mosante. Akatakiwa. Batata na maman. Les kambo biso zela. Nani oyo tozali awa kugandara ngai na bino tovandi awa ba longole pibon. Nani wafandi wa pibon na yigolongo? Toleki bongo na mukanda na biso ya Mark o totangaki na mukanda na biso ya Mark o totangaki makomami elobaki boye. Mais si quelqu'un est scandaleux de cette qui croit, il vaudrait mieux pour lui qu'on lui mette au cou une grosse mer de moulin et qu'on le jette dans la mer. Na mukanda na biso ya Mark balobi mutu nyonso oyo azali kopetisa mabaku epai bandeko. Mutu wana bakamata bakanga ye eloka munene na kingo bakena koboma ye. Mark alobeli mundimi moko Mark mutu moko kaka kopetisa mundimi moko libaku. Mutu wana ato itumbu ya ndenge wana na yebi te nde toelewa combien de mabaku tobetisa na baninga. Ya solo batata na mama tobangaka makambo te. So biso tobangaka makambo. Toko za na difficulté à construire famille yote. Sur total na salle A, tout ça moins de 500 personnes. Mais tout ça la difficulté à construire famille yote. Tout ça la nzela na mama Elisa. Tout ça bisi moko. Na tuna mama Elisa ngabi. Papa fikwe. Ya koma mundi ndenge ni. Bapara na yemba bemaka ya kwa mundi abetele nga histoire ya papa fikwe ndenga koma mundi. Na linga na yemba ndenge tata na koma mundi. Na yego mona ke biso toza perdu. Toza vraiment perdu. Asa andimaki papa sino mbango na l'âge à 15 ans. Ti ayeko kufa na âge ya kufi nango.
abotiba na ya tiki bango na likambo to basimo kimbango mais ndenge bakomela bandimi biso za perdi to afuti parce que biso ebele to elia watu bote mbangiste to koli ba mbangiste mais toujours ko ça na fisc 2% ya niveau batata na kalana basala kiti lelo makambu lobi kotongana lobi kofingana lobi koyinana lobi makambo ngo yango na kaka to fingana ka to yinana ka luki mésentente totale pona nini ta musuto totala na nzoto ta musuto totala na to ça ka neng manda to ça moins de 500 personnes mais to so construire famille unité bon si ko batata na mama ndenge to so ko construire famille unité to so c'est la pena to ta musa même Paris oyo batunyo so bana Paris to zo bango to ta musa bango parce que ba melidi amba ba yali ba bandi ba yali ba ndenge ba yali tout un musa bango to ko gate et là on est biso zo c'est là ndenge to yaka awo parce que France ka ba pamba to ko ga yangote on so ndenge to vania wa to yebi ndenge to tala nanga papa lobi etale lo kaka ya on ndenge juger yo mais to yebi ndenge to tala nanga to yebi to kanisa ka to yebi to nzambe apesa kina bato atuna ki biso so to za na espoir penza ya komona kokote likolo batata na mama na mukanda wana ya Hebre etangelo ya laki boye atandenge nini makambo nyonso bino bozo komona mais tata nzambe azozela eloko moko katikati na biso eloko moko nzambe azozela katikati na biso ezali makomami oyo yatindaki biso batata na mama elaki semaine oyo toitosisa elaki le 6 juin le 6 juin elaki mokolo monene oyo ngoya papa sikoki mbongo emwananaki toyebi histoire ngoya papa sikoki mbongo emwananaki mais papa sikoki mbongo te lelo oyo biso tokokozela en personne bongo aya abanda bongisa mokili oyo biso tobaka mais sikoyo tosangisa kaka pari oyo pari kaka oyo totambusa yango et c'est strictement impossible et bongo tozwa kosala nini courage bajeune bazwi courage balobi ke tour oyo tozobala ezali badémarche ya kitoko mpamba te yali barecommandation parmi bibeko makambo nyonso malamu totindika yango topesa yango kende liboso makambo nyonso malamu topesa yango privilège kende liboso po totonga famille oyo papa lobi ezali yete ezali biso moto kolinga ke famille oyo yo ekende liboso biso moto kolinga mokano oyo ekatana biso moto kolinga makambo ezwa ma solution eza susu bapapa te bapesaki biso deja makambo nyonso complet eza na maboko na biso na yango wana biso nyonso tokomilengele oyo tozwi na mokolo ya lelo tiki evanda katikati na milimo na biso tosalela mpona mokolo ya suka tozwa litomba tosisi bango kombo ya tata mwana peli mosantu totelema tobondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui le pain de chaque jour. Pardonne nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à tomber dans la tentation, mais délivre-nous du malin. Car c'est toi qu'appartient dans tous les siècles la règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Ton Seigneur nous aime, papa. Luva muku, lufiname, kwa nyora uibi kwanga, mufwasa ke senkangwa fu. Luva muku, 1, 2, 1. Luva muku, lufiname, kwa nyora uibi kwanga. Mufwasa que
senkangwa mfumu wauka mwene nzampa yetikwiza sikavila kese jimbunwa wauka mwene nzampa yetikwiza sikavila kese jimbunwa luvambuku lufina mene kwanjona uibi kwanga mufwasa kese kangwa mfumu wauka mwene nzampa yetikwiza sikavila kese jimbunwa wauka mwene nzampa yetikwiza sikavila kese jimbunwa onke wali okesero bazolanda mfumu betivira baya chikidisotona kolowa kina banetenge chukamaotono buizidi edilubetikongola chukamaotono buizidi edilubetikongola onke mbwani okeseo bazolala damfumu betivira bayantikidisotora kolowa kina banetenge sukamaotono buizidi edilubetikongola sukamaotono buizidi edilubetikongola. Aussi, c'est bon, on va attendre, on appelle le Monsanto, et c'est bon, on n'a pas cette idée.